Kimbanguisme oye! Unu tuyangalale kwetu kadi kiwayi kiameni tata Kimbangu butukili liaka bakutumie bosala noki lolotako boleka boye. Bapusana peut-être bakiti oyo te meme batelema na bango. Mingi bakomituna oyo alingi oloba bankumu nyonso bapusani likambo yango nini? Lelo eza esengo po mpasi oyo ya tata Kimbangu, mpasi oyo ya mfumu Kimbangu ezalaki mpasi na biso nyonso. Mpo na mutu oyo botelemisi, bopesi nzela asala, kasi monguna abundisi ye, akangi ye, lelo ye wana abimi. Esengo na biso mpo lelo biso bakumu bakolo bilima ya mabele oyo pouvoir Nzambe apesaki, lelo toza kopesa lisusu na papa Kimbangu Kiangani makasi pe moto ya kofungola mokili pe kofongola mabele pe kopanza po Kongo emonana. Kimbanguisme oye! Lelo se lelo! Mbuta Kimbangu Kiangani, tosengaki na bakoko balakisa, tovandi na kati ya prison, toyebisi bato nyonso bolongola ba parapluie na bino botala couronne ancestrale na likolo. Moi elakisaki oyo aza na tembe, misu na ye ekufa. Elembo oyo elingaki kolakisa ete lelo Kimbangu Kiangani azali kotelema. Bitumba oyo euti mosika, tolandi papa gouverneur na biso ya Bakongo alobi Mukongo sepela na mwana oyo obotaki. Molandi ya gouverneur ya Katanga alobi ata yo obotaki kasi akufelaki epai na ngai, ngai mpe atikelaki ngai mapamboli. Ya Kinshasa alobi aza kaka mpo na yo Mukongo te, aza mpo na yo Katange te, me azali patrimoine ya Kongo mobimba. Pe ye asukisi alobi azali pe Kinois, pe asengi ete moto oyo bafongoli lelo bakende koimplante yango kaka na sanza oyo ya Octobre na mboka ya Kinshasa, mboka Nkiutomba. Yango wana na bakoko balobi Kimbangu ayaki mpo na moto mwindo nyonso. Kimbangu azali elembo oyo ya Kimpavita, mama oyo atumbami na mwana na mokongo. Mayele ya yo moto mwindo eke wapi? Baza koefase bino memoire. Bokomi kobosana kibokoko lokola bato babotamaki likolo ya banzete. Kimbanguisme oye! Mosala tokopesa na Papa Kimbangu Kiangani ya kozongisa memoire ya peuple congolais, kozongisa memoire ya moto moyindo po Congo etelema, Afrique etelema, moto moyindo arenye na Congo oyo. Tokomi awa lelo ndenge nini? Papa Kimbangu abundi akangami, kasi alobi Papa vice gouverneur ya Katanga alobi ye akufi lisu moko ya kokanga, lisu moko ya kofongwama. Na kibokoko soki mutu akufi boye elingi oloba akufi te, azotala. Elelo Kimbangu asali nini? Asali nini? Yango wana toza kobenga bayela biso lelo se lelo. Kimbangu akotelema awa, ye abimi atelema. Congo bolinga bolinga te, mayele nyonso ya mabe oyo bomemaki na mboka oyo, oyo mundele atikaki na mboka oyo, boza kopanza. Bamaji na bino oyo eza kobundisa Kimbangu, oyo eza kobundisa Congo, oyo ebomaki Mzee Kabila, oyo eza koluka koboma Joseph Kabila, nyonso lelo tokosilisa yango. Biso bilima ya Congo tolobi lelo, tolobi Kimbanguisme oye! Epa na biso balobi makanga mene vantoto, makanga mene kuzulu, esalaka te, esali nini ye? Kimbanguisme oye! Mfumu Kimbangu oye! Tokopesa devoir na manda oyo ya 2016 ya Kabila Kabange, na manda na ye ya 2012-2016, Congo balobi na biso article soki 2, le Congo est laïque. Congo eyebi Nzambe te. Congo eyebi Nzambe te, epesi fete na bamaji nyonso ekota na mboka na biso Congo. Kasi Congo elobi article 207, Congo alobi ayebi kibokoko. Yango wana kibokoko lelo elobi eza kotelemisa Mfumu Kimbangu. Badepute ya 2012 2016 bodeklare Congo le Congo de Mfumu Kimbangu. Enlevez-nous cet article. Ndenge Kabila Kabange alobaki fini la récréation, bankumu balobi fini la récréation métaphysique. Bamaji nyonso oyo ebombani nsima ya banganga, nsima ya bapasteur, nsima ya baoyo balingi baloge, barose croix, bafranc-maçon, bankumu balobi lelo tetele. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Alors, voilà la dimension symbolique du pouvoir de l'autorité traditionnelle avec une peau de léopard. Et il y a d'abord bah, le pavé. Qu'est-ce qui va se passer? Kimbanguisme Le oye! léopard la peau de léopard qui fait partie des armoiries, il faut le dire, de la République démocratique du Congo. Lelo kaka elembo Nzambe ya bakoko atalisaki na prison na likolo na moi, yango tokokitisa awa oyo ekoya. Ce que ça... C'est le symbolisme de l'unité et de la fraternité. En effet, le régime de banane croise toujours ensemble, unis, comme un seul homme. C'est un peu ça la symbolique au niveau du bananier. Les léopards, c'est fait partie des Le signe du pouvoir. Le signe distinctif du pouvoir, les armoiries du pays. La natte, je donne ma langue au chat. La natte, c'est un siège. On s'assoit sur la natte, on dort sur la natte. Son Excellence, ministre Mbuyu, aya na biso mpe ambassadeur Charles Okoto, bango bazali non seulement chef coutumier, mosusu mwana ya chef coutumier. Excellence, je vous invite à venir nous assister. On voit les autorités traditionnelles, celles qui conçoivent à la fois Simon Kimbangu comme le fils du coin, aussi comme celui qui est issu détenteur de pouvoir. Parce que faire rayonner. Donc, construire une pensée, la diffuser, la disséminer, ça signifie qu'il faut être détenteur d'un certain pouvoir. C'est certainement que ce pouvoir que l'autorité traditionnelle devait reconnaître à l'occasion d'un acte symbolique de libération ou de restitution, d'annulation de l'acte de condamnation de Simon Kimbangu. représentant légal debout sur un pot de léopard feuillage. Et à cela vient de s'ajouter un tam-tam. Qu'est-ce que cela peut bien-il signifier? Mais chez les Africains, le tam-tam participe à un signe de pouvoir parce que vous pouvez annoncer le Le tam-tam fait partie des médias. Le tam-tam, c'est un des médias traditionnels. En Afrique, on n'a pas connu les livres, on n'a pas connu la radio ni la télévision, mais le tam-tam a participé, continue à participer à diffuser le message, parce que quand il y a un phénomène qui intervient dans un village donné, par la manière de tambouriner sous le tam-tam, on peut annoncer soit un événement heureux, soit un événement malheureux. Et ça, ça fait partie des éléments de médiation et nous-mêmes, on travaille un peu là-dessus, comment un certain nombre de rites participent à la médiation culturelle. Papa Kimbangu Kiangani oye! Papa Kimbangu Kiangani oye! Tolingi koloba boye na Papa Kimbangu Kiangani. Pouvoir ya kibokoko euta na Nzambe. Nzambe ya bato moyindo oyo Kimbangu akufelaki. Soki totelemisi ye na kibokoko na biso, na bana oyo misatu ya Mfumu Kimbangu, ye azali mwana liboso. Lokola ye azali mwana liboso, elingi koloba bandeko na ye nyonso bakobenga ye papa. Na kimwana na ye ya liboso oyo nyonso azali kati na mabota ya batata oyo misatu, akobenga Kimbangu Kiangani papa. Kasi kaka ye batomboli kombo ya koko na ye Mfumu Kimbangu. Tango ye azwi kombo oyo, bapapa oyo baboti ye bakobenga ye papa. Pe baoyo ye abotami na bango, bango nyonso na generation na ye bakobenga ye koko. Kotelema lelo kobima ya Mfumu Kimbangu, kotelema na ye yango wana biso lelo tolobi ye nde totelemisi ye, nde topesi nzela akende atelema, azongisa kibokoko, azongisa molimo ya bato bayindo. Kobanga te, kota bisika nyonso, kata basinga, moto akokoka yo azali te. Ndenge toza koloka lelo na se, ndenge Nzambe asi alokaki likolo, moto akokoka ye azali te. Yango wana topesi ye makasi mpe tosengi na ye mbonda oyo topesi ye abeta yango ntango nyonso, ntongo pokwa, mpo ete molimo ya bato bayindo ezonga na esika Kongo euti mosika. Pasi eleki lelo, ezaleli ekomi bitumba mpe ebandeli ya kobonga ya moto moyindo mpe oyo kolonga ya kibokoko ya moto moyindo. Na yango tosengi na papa merci mingi, topesa ye mbote, akende kovanda. Mouya, vous êtes directeur général de la radio-télévision Kimbangu. Nous venons d'assister pratiquement à un événement qu'on attend, inattendu, parce que bah, qui garderait, à votre niveau, en fait, c'est quoi qui est en train de se dérouler, alors que officiellement, juridiquement, spirituellement, Simon Kimbangu Kiangani est reconnu comme tel chef spirituel et il assume de l'autorité depuis, depuis pratiquement plus de 10 ans. Qu'est-ce que, que dire à la population congolaise qui nous suit en ce moment-ci? Merci Mbouyal Mangal. Vous savez que ça, c'est une cérémonie à caractère juridique, mais le chef coutumier qui se sont retrouvés ici ont constaté que et depuis 10 années, ils étaient pratiquement absents dans la coutume, parce que l'église kimbanguiste